Voilà, voilà, la cœur sensible, bonjour, bah, gros bisous, vous êtes cœur sensible partout, vos amis. Bon, et puis, sango, tous en ango, y a pas si, oh, et sali penza bombi na kata communauté, oh, et penza ozo tambola boye, donc, ozo ndimate ke ya Jani Koufi, nga koutou tamou na tiaki, ke na tiaki annonce na TikTok ke ya Jani Koufi, et zan ande koumoka komela ki nga ke sans effet na bino, ya Jani Koufi te na komprena ki ye puisque, et za sango moko ya kake ya kousakana te. Voilà, na sango o ya pasi, maman na biso Irene Masanduka alala ki pongite, yazali mama o ya pesa ka batoli, epai o yo mbeba ezali, nde atombola ki lolaka, atombola ki telefone, yako benga la princesse, yako benga o mokile kokite, yako benga na koko yebisa mbise ne moto na soroka, o ya benga mi na kombo ya labrine, tozo yo ka esiko yo, bongo na kuzonga sima. Bozela. La brune. Yaya, toujours à bateau. Aza moi na bateau. Aza na famille na e. Ogo kanga téléphone na faite. Faut baza suite. Yo oza obligé. Ata ba fingi yo. Franchement. Ata ba gwa kele yo soile ki nanga. Oza obligé ya koyo ka bango. Sko a yo kangi téléphone na faite. Bango ba yo kote. Bango za suite ya moi na bango wabi. Je suis venu à la maison de la famille.
ya wana lobibo la bwin na lobibo moninga loko za na bana ya fai la bwin nga na olinga ka okaka na obenga ko pona ndwe ba santa bana wana oyebi bana wana nga na linga bango oyebe fo na santa na ba invecteur bango ya temu ke na tinda ka paramu ya yona ya fai la bwin loko na osenga na otoke musika te ya fai esi akufi tous à la batou conscience non et ça là la brume vanda mon attend avec mon fingo qu'on réponde et n'a noté font moi la téléphone il paie sa voisine dans mon lobby aïe ambra famille a failli tout le canon kimia pas à moi la batou pour famille sur le bas au téléphone a failli une tasse au yambate au tiki bango na silence basse ma position t'es ma bende le bon à télé méli angwana oh n'y a ce salami la brume elle brume attaque le lobby la brume attaque ya failli à quoi la moukane sous sous tes sa koufina yé tout mon accueil ya failli na dilan tout la kaya fait na victorial c'est tout c'est la vie et c'est quoi koufina et moi en bas la bata et les kinango yaya quitte les kinanga moutou a koufini papa banana et la pour nous distinguer ma casse moi les kinanga fallou vanda kakata moutazo le bozo yoka nous n'y distinguer ma la brine la brine onde suka ya ekoboloko ya mwasi azangi pe kupumbwete alala lebui na mona basi na lebui no kamisa ngale kinanga le na za de leke a ezala cha kubata na za na che choso na ngabo na na se batu waza a me batu nyoto ba se pela ite ke muta ku feli jamai ba koko ta ba ofinga na ndaku na lebui muta wanzi ba koko ta ba finu ya ndaku na zate yesu Elle brûle. Aboy kutata batu ba bonde la pona ye aza bien makasi orgueilleuse soko lie ligorodo lelo makwanza ebimo lelo te on verra La brune. Alobi yango alobi saka Irene te Irene alingaka ete Irene asale deze misyo yango alobi saka ete La brune Je pense bien yote mtu simbi fongola lola soko lobi si Irene te mukola suka wakota lola te Ozako mimona nani Na na benga kosu te Na koma profe na swana fai pona arto sala ngana longa almane eti France na solano yose bisanga fo swana nga fo mobali no wana sikazala me ngana epona bomsel kamba wana fai to sola mobali no uzandeni nyo tete ngande tinani ngana muninga nayo na pina za yano lo bangot ngana kenda fi na sola na famino bale kino ba respecta nga makasi famino ba respecta nga balanda ter sensible boya ko mona nita mburiema na place oyo mama Irene sana mukolo moko akenda ka France ngana za okurana ngo La brine oyo akufeli ya jani na kata ndako. Ya jani akufi ba place misat na divan. Na salle de bain ou na chambre. Toye ba te place akufeli. La brine abenga Irene. Akuta na ye na muba ene oya sika. Eske. Mwa sauve maza tokete. Irene a reponde bi. Au grand jamais batu pa kozwanga yaya zoba. Yaya ya mbofolo. Yaya zanga mayele. Komanga na kukuta na mubale ya sika. Tanke na solana ya jani. Ata mtu nga kia sensibe na lendo salangote. Na kende kukuta na engofolo ya sika wana. Epa isiko la brina yinela Irene masanduki de yangwana. Epa ya yinela ya lobi aboya kakomona engofolo ya mubale ne wana. Ifale amona ye kaka. Na ebite unga kozwa Irene. Masanduki nani mama marene ou bien c'est quoi comme histoire
histoire où est-ce que ça? Mais ça, on a censé la question de l'équipe à l'école. On a un zoba, un zoba, t'es, hein? N'a douka kinya, balé qui n'a chassé ma moninga, maman Irène va respecter, ma casse balé qui n'a pas de potana, c'est ma ben en gaïe. Maman Irène est allée à la brune, ben à quoi la paix son conseil pour la lingue, n'a quitté tous à la rano, quand on a compris la paix son conseil à ta maman famille, n'a eu. Hein, la brune, Luka kinya, pas nous donner la bâtou, t'es la brune, Luka kinya, la brune au kenda, la bâtou, ma belle, la brune, Luka kinya, la brune. La brine, entourage n'a pas yébi kosa petit zanga. Mais bankou, entourage wana kaka yanga. Si maman n'a pas son conseil, te maman, la brine. La brine, maman n'a fait. Bah, c'est permis ou pas à perdre moi nana yébi. La brine n'a fait à cause de la soute. Tala baou bébé la moubali bongo à la li la brine. Et puis conseil n'a pas la brine. Tika ba vidéo, moni vidéo tout ça la dernière, mais sur le lobby. Ozo ba kata bozo filmé la brine kita. La brine kita vanda la mabélé. La brine kita. Vanda la mabele la bouine kita la bouine tete fouta rato tika lina bana il est qui n'a vanda la bouine Voilà, balanda cœur sensible, toyoki conversation, il y a maman Irène ma Sianok et la brune. Donc, banda mokile salama, banda kongwe salama, nanu tomona mwasi ya motindo aboyete, akufeli mobali, azozwa audace, courage, ya ko répondre batuna ki impolitesse. Nanu vema e salama te, c'est la toute première fois. Ngana yebi mutu akufeli mobali, ozana bana na mutuana, atako mususu pute zaka boboti te bosali 10 à 20 ans. Mutu e zaka na se, makambu eza pemeni pemeni oba Maxime oso ki ba ya ki kofinga yo eke kipe hotel
Mena yoki wana zobo msa chambra bana, zomi yamba sashi yake tuko bwaka, tuko nsoro. Mama Irene Masanduki. Antuka na bondro na bolinguno si ankole yesu masia. So ki kek sensible a tele mpo alu babouye, sa pe etre banda to banda media, na yo, se la toute première fois, na luba na yo. Mama Irene Masanduki. Na kenda na Kongo na mona bana na bino. Ba ngambe. O taliban o pamboli nzambe. Koma yo koko treta koko koko salakaka na petite ser na yo ya empoli bo ya mankaka yo. Monte ke koti ngate. Na ta umuta azo manke yo. Tika ye. Puisque na ba audio na yo lo bike oko tika ye to ba nolande la bana. Ndenge fami wana ba ole la. Ndenge fami wana ba ole kele mabe. Sa pe etre pe asana bana me basa ba poso apamba. Akoko tika ana bana. Me basa ba poso apamba. Irene Masanduki. Uzangi ba lekite. Koma yoko oko mitika bwe dede. Eza ba mankima. So kina soli sako li susu te. Pour Lukanga na France, na Lukio na France, oboi koya. En même temps, yo boi ko kende, nga na di makambwano, boi ko kende, puisque, omitia ki na place ya ki grande sœur. Olobi ke jamais akobi ko bengi sa yo, nangu ba ene wana ya sika. Eza pratiquement impossible na abima mama ya Dumkov. Yo sa ki na raison. Mais la brine wana, eza na masolo na bino, eza na ba audio, eza na makamutu, asya manka yo mbala na mbala. C'est quoi comme histoire? Eza nini kaka. Ozo complete lek na famille, ozangi ba lek, en même temps, eza taba na bisoyo, bako bengo mama lek ba utiko ya, o tali bingambe ni balo pamboli nzambe. Na kutena kina bana, na bino na Kongo, o taliban o pamboli nzambe, nini kaka? Nini kaka? Vraiment, na zane sengwata mukete? Bape sakatioli mbala moko mi bale misatu, so ki muta oyo kate. Bato a temwe de Jova basibalo, bana biso bas tomo naka. So ba yaka pana yo o yambaka bangote ba pupoli makolo ba kei. Mutroko la bri na bomeli biso ya jani. Yo le boko tika ito wanopese oba nolendraka abana. Nana ebisyo katika yana abana. Nana ebisyo. Voilà balanda kia sensible. La brin. Fo oye bake. Ya jani asolo ni makambo ebele na Irene Masanduki na momo asuka. La brin. Ya jani akota na kata ndako amona enkobo la mobali nwana. Na ndenge ba tansyo koma osala ya jani. Mutu ana poto azo teokisa soki. Atokisa geloko ni. Oya melaki. Soki ba ai, soki ba muskadi, soki ba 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 ba. Ba biloko ni. Sa pe etre pe asana kati maladite. Je crois bien. Je crois bien. La brine fo yeba. Irene Masanduki azana tono ya makambo. O ezake. Soki ami longoli Irene Masanduki. Soki ami longoli Irene Masanduki. Ami tiena range ya bakroni mama. O baza ba chemi tu bakata. Baza kana valer ya via mutute. Ba yebi ko respecte via mutute. Ba yebi ko respecte. Ba yemi ko respecte donc bon moto ya motote so ki Irene amitié na range wana ya ba kroni mama o ya ba indiscipliné même audio muta pente mukinza live même audio muta sanzi live la brin na kata mboka poto ba ko bambo mabanga po makambu o mama Irene asana ngona mutema eza grave plus que grave.
Et ça grave, plus que grave. Au moins, ma cambo, Irène a un angle. So que ça y est, ma cambo, écoute, ma chronique, maman. On va faire un 36e épisode. Ba 40 épisodes. La brine. Na mboka wana ya France. Obando tembla na kitambalo kansa bandingare. Mouta ko sepila na yoli sou na kata komunita o zalate. Azana sak ya makambu. Ya pli grave. Baso ola kina ya jani. E alor? Zwana nou mounoko no wana kanga. Oza mwa simoko. Fweza ba. Fweza kindoko yo zwana bo mwane elo biso. Po ngana ko oko komprendre te. Okufeli mtu. Mtu anope ya pamba te. Papa ya bana na yo. Me ozo tia mounoko na kacha media. Batu bazo benga oza 13 impoli. Me ame miti ozo sana Irene. O atika ina saki ya ba problem. Saki ya makambu. Saki ya banvita. Soka lomike asanza. Ya chani ya yebaki. A yebaki ketika na soana Irene. Irene a jera kama kambolo kola. Mama mukwa mukolo. Ame soka sola kina bibuangantu. Soki asola kina bibuangantu. Oba yebaka personalite ya batute. Bazaka na posa misolo. Bazaka na posa ba live. 45e épisode. Na liwa ya batu. La brine. Ulinga ko sambo lko la kale so ansenge. Kam na waye biso. Je ne sais pas. Nenga ko jere makamwana. Soka ki re na pesi nga makamwana. Ba! Medie mwangani. Puisque ça très impoli. Ose yu sa mkolo gwe. Ya wana lobi sa voli susute. A me mitan asana rezon na ye. Yo koko sa atenda empwele meno. Ya mobay no ya sika. Ale irene aya. Yo oza anan mbay no ya sika. Me se kwa kom histoire. A me mitan ye aya ki France. Po a trete makamo ya ajani bo vada kimia. Me yo zo benga ye po akuta anan mbay no ya sika. Oza li boma. Franchement, Oza Liboma. Oza vraiment Liboma. Oza Liboma. Kuna pe ba sakata ba lobi ba la kilo mabe. Na vipe ya bomoto. Malédiction avec qui cause. Ba chapa ngote. Soko liye ligoro do lelo. Ma kwanze bimo plus tard. Kuna pe ba sakata ba lobi leonjo. Li kamunos natan e kweye. Nenge ya janya sali dayachu. Soko zata na 15% o kontribiaki. 15% na tiye belete ya. Soko zata na 15% o kontribiaki. Mama. Zenga luke tulu sala mamu. Mama. Labrin. E kweye Irene Masanduka zoe soke. To bon draka nzambe. Nana tina nzambe tena bien. La sorcière. Karaba. Mouta koko répondre nde mwana fosa kandoki. Na citation nyonso. Ato za bien. Oto nda ba million. Santé za bien. Nana boya kanzambe. Ta la réponse au pe si reni masyandoki. Mame reni masyandoki. Na sa kia sensible. Muninga no oyo linga mingi. Na koma fami ndeko. Mame reni mkolo kosolwa suna la brin. Na ndenge ya konsey. Vrema na yoka nangate. So na yoki na wazala desi. Ozo luka nino za obaksa leki na fami. Obaksa kombo moko la brin. Mame reni. Laisse tomber. Ponga na kosepela te un individu moko boye a manko respect. Non.
nako lingango te pe nako acceptango jamais. A même itan ba ba respect ba manke yo, oza na faute ata mon côté. Ozo we la intérêt à mutu. Olobi bobo de la pona pona ye asala bien na bana. Alobi katuka aibin sambete. Asa bien. Siko muta modèle la ndengwana. Conseil nyo se souka rake. Soko pesi mtu conseil. Ke mama, conseil na pesi yo. En tout cas, tia na nzambe liboso. Me mout nata wabo yi nzambe. Nzambe o ake la ye. Abo yi a bien asa bien. Bongo yo. Nzete ako kawuka. Mouta bo yi nzambe nzete amo besu. Mama Irene, laisse tomber. Cœur sensible dans ce qui est dans mon thème, dans mon kita. Il y a pio, dans ce qui est dans mon côté. Dans ce qui est plaité, mon temps manque dans les médias. Tant que nous sommes là. Tant que moi je suis là. Eh! Liwa et Adjani, vous êtes dans le monde, vous êtes dans le monde. Filmé, ya Titanic. Ce qui filme à Noé. Aux hommes, on a été filmé à l'américain. Ils ont les cacaboués. Tata Mounien est néwana sans papier. A quoi fika boué pour un souci? Y a moi si mon co boué. A sa personne qui modèle l'inité. A sa ta normal. Y a Djani Pé de Soussou. Ou m'a d'où bengé, petite sœur. Petite sœur. T'allez pas y petite sœur à Mémion en Kunda. Ya Djani, petite sœur à Mémion en Kunda. Yo m'to fanda gno na mayo na yo. Mayo a zo le, la lubi ya Djani nanga. Place to kenda gotia di koloso to ye baki. Il fallait pas. En tout cas, merci beaucoup. Nazana ba émotion. Ta ou na yo kaki ba audio wana. Nami lobi, naïf si ma mère n'a dit oh. Petite sœur na yo, azakande boye. Vraiment, moi je savais pas. Voilà, tout le laya Djani. C'est dommage. C'est dommage. Vraiment, c'est triste. En tout cas, merci beaucoup. À la prochaine vidéo. Bye bye.